voix de la sagesse. Écoute la voix du Dieu. Nyoka mongongo ya mpaka. Nyoka mongongo ya mayele. Tiama toi na yo. Nyoka. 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 Fais-toi mayele. Écoute donc la voix du Dieu. Yoga, mongongo ya mayele. Yoga, mongongo ya mpakaye. Tiama toyo. Yoga, tiama toyo. Yoga, mongongo ya mpakaye. Et tout ça live tu es kotombo la Yesu et longo na couple qui bala oyo bazali ba papa ba baoba pour na mboka na biso et puis la musique chrétienne. Donc so koti au kaboli au partager au beni pe muninga o ebisi eke tolingito tombo la Yesu oyo azo mérité nyoso ezanga sister Ikem Kudinga. C'est vrai, tu écoutes à chaque fois, chaque dimanche, mais les lots va permettre que tu écoutes à les lots. Donc, biso tu veux que penser, tu veux que ça n'a pas ici, moi comme nous avons même cassé la raquette, c'est réalisé. Et nous avons connu qui que les lots ne tous à l'ensemble, na ilongo, biso tu veux un couple qui bat la mais pas non pas, bas à papa, na maman. Donc tous à vous na papa na ngai, oya souaranga mingi, oyo. Ata ya mozo yembi oke boye ou bien soki mwa likamo boye mozo mi bangela deja eko makuna kutute. Donc papa pepe kibala papa soko pe sa vende konyo son bote yo paso nan dabiso bote mbote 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 poko malamu biska bozali nzamba pango la bino nzamba visite bino travers ya emission oyo nasana kondima ete likambo moko eko bima ya kitoko awa oyo eza destiné unique mapona yo na pokwa oyo nzamba pambola ozalaka kawana ko deplacer te. Amen. Wana toyoki maloba ya papa ya biso papa pepe kibala hein papa Charles pepe kibala. Donc oyo asala banzembo ba mélodie ya makasi oyo tikala biso donc soto yoki mbamo mi bangé soto yoki mbamo mingi ba tiki mitema donc ibino mo boye bi ba nostalgie et puis bazo continue ko pambola biso je crois ba ndé konyoso ba yoka ki louange nostalgie dé oyo eso ko sunga biso pona ko adorer nzambe et papa zaye mo côté parce que ibino mo boye bi ke soto moni papa otali kaka boye maman va comme maman maman mami qui bala nga la benga kai my queen maman so ko pesa bande ko nyo son beauté na pomponesse. Bonjour, bonsoir, bon appétit bon bokin ya mon tamba salamo e baluka ero tongo etani bamso wa melati bamso wa zolia bamso wa lingi balala donc eso dépendre mais na ba oba zola biso sikoyo. Bonsoir nzamba pa molabino amen. Comme d'habitude moni moi na soki papa za pembeni aloba aloba mingi te toti malobe pa papa et puis bola na biso boye mana biso elongo botala ka te ke biso tozo yemba mais bo adore na biso elongo enzambe akopambola bino Yesu meko na boli yo omulingi ngai mingi yo okufela kinga be o talisi ngai jera kimba aleluya ngai nalingi kolo yeye
Alléluia. Alléluia na Yesu. Oh, yemba, Alléluia. Ngai na lingi koloye. Yesu. Alléluia na Yesu. Tala, na période où mokili mingani, mokili zana confusion, ba gouvernement ya mokili ma zangi force, mais yo, ozo ou me la toujours na kimia, nani azo pesa yo kimia, yo zo ou me la toujours ne sengo, nani azo pesa yo e sengo,
Eza na bato mususu ba beli ba maladi psychosomatique. Pona ko zanga Yesu katikati na bango. Bazo tala o Yesu leka na mokili. Ba se confier na makambo na mokili. Bien aimé ba beli ba maladi. Mais yo ozwa ngolu lokolo yebi Yesu. Azo pesa yo kimia. Azo batela yo. Boni boni ko kumisa yete. Boni boni ko tombola yete. Boni boni ko netola yete. Azan zambe. Libanda na ye mususu azate. Azan zambe, oya banda ko sale la yo, wana ozala ki nanu katkat na libumu na mama na yo, ya ye baka yo na kombo na yo. Pe a permettre oya na mokili oyo, ezala azarte, azana plan moko malamu pona yo, azama bongis malamu pona bongo ina yo, ya oya zan zambe, oya bongi yo kumisa kabutu moi. Boni boni bazo bela. Ma bête mina ba maladie yo to so mona lelo na zone d'akotanga kombo na ngote. Mais yo za toujours épargné malgré bimaka, malgré que ndaka musala okendaka bisika songolo a son bate na yo. Vraiment privilège oyo sui ko zanga te ko tombola kombo ya oyo azali ko bomba yo ko tombola kombo ya oyo azali ko bate na yo. A san sambe la bomo oy. Alléluia. Merci Jésus. Dieu tout puissant. Quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, les cieux d'azur, les éclairs, les tonnerres, les clairs matins ou les ombres du soir. Et tout mon être, et tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout puissant, que tu es grand, et tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout puissant. Au sublime mystère, car Dieu si grand et puis penser à moi. Alléluia, Jésus. Qu'est son cher fils est devenu mon frère, et que je suis le héritier du grand roi. Alors mon cœur. Alors mon cœur s'écrie sur tes dents. Que tu es bon, que tu es bon, oh Dieu d'amour. Alors mon cœur, alors mon cœur s'écrie sur tes dents. Que tu es bon, oh Dieu. Merci Jésus. Quel privilège. Yo moto oyo zana nzoto eza kokufa. Mokomi moninga nzambe aza éternel. Quelle grâce. Bande konanga to foule grâce na piété. Nzambo ya bongi na lokumu. Abongi na nkembo. Bomo ina biso sengeli ezala sije ya gloire pona ye. Amen. Bomo ina biso sengeli ezala tango nyonso parfum ya solo kitoko na presence na ye. Amen.
na lolenge na biso ya kotambola na lolenge na biso ya kobika kwa zali nzambe oyo azosalela biso makambo ya lolenge na lolenge azosalela biso makambo ata oyo biso moko tango mosusu toko mitali omoni nzambe azosala bomo itayo ezalaka tango mosusu na contraste ya makasi yo moko zondi mate eske oyo zosalema ezosalema paye mpona nga oui. Et ça, c'est ma pona yo pozo bikango. Ozo vivre ango azan zambe. Aza tellement malamu. Aza tellement la bolingo. Yango zo senga na biso tango yo soko kubisa ye. Obete la ye maboko. Obete la ye minolo. Otombo la ye. Azan zambe. Aza malamu. Alléluia. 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 Oh, tozong si mwa mouke malowe pa ya ikel. Ako bako mi mabiso. Na emisyon tozan na mouna fokwa lelo. Zambe mote ene, zambe mone ene, zambe nangayo, mosu sazalite. O zambe mote ene, zambe mone ene. Zambe na kayo, mosusa zalite. O zambe monene papa, yawe zambe monene moye. Zambe na kayo, zambe na kayo, yawe yawe, mosusa zalite. Oto yemi zambe monene. Molongo lilo boko na lita manangai Mopangu sipizo liya miso nangai Zambe monene, mosusa zalite Homo kiti si maboko likolo na moto nangai Mopambi bapota ezo kakati nangai Zambe nangayo Mosusa zalite, yema, zambe monene, zambe monene, yema, zambe monene, zambe monene, oza monene mingi awe o, zambe nanga awe, mosusa zalite, yema, yema, zambe monene, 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 zambe monene, asara ya minene kona ngayi awe monene, zambe Zambe monene, zambe nanga, yawe yawe yawe, mosusa zalite. Hallelujah. Mosusa zalokola yote Yesu. Netola mana yo yawe. Obongi na lokumu nyonso. Obongi na masang joli nyonso. Yango biso te ko disparaître afin que yo apparaisse. Zambe yo zali. Zambe nanga, zambe nanga yawe, zambe yo zali mosungi nanga, haleluya Jesus, na ye kogumba mela yo papa, haleluya, motema nanga itondi na posa na ya. Kolona nyoso yawe na
Merci Jésus pour la maman Boyongolo. Merci, c'est un moment favorable à Kotombola. Sikoyo tozo ke ina ba chanson biso moto yebi banzembo oyo impacta biso banzembo oyo et edifia biso banzembo oyo elekana ko avant de to kotana na nzembo papa nzembo nini vraiment oyo na banzembo nyonso obosala oyo vraiment ce boyo ki ango lobi non donc ezaki vraiment na ko lobani oh vraiment ce que yo qui a mon lobby t a wapenza na pe c'est qui the best of myself ou bien c'est qui vraiment révélation moko ou c'est qui vraiment divine et parfaite et nzambi na lobaka ezala nzembo moko pourquoi na ngina lobaka nzembo wana parce que nzembo wana e pa union so so yembi yango batu baloba toujours ba bin nzembo yo ezalo sali na yo nzembo nini ezala bosali album nini bon reprenant nzembo kana kati donc nzembo na message nango etika la message moko et natanyo so message on ezali yes donc message on ezala limite te nzembo ngo titre nango ezaka mingi batiki mitema nzembo ezana limite te veut dire nzembo moko okoyemba ngo lelo eza d'actualité okoyemba ngo lobby eza d'actualité donc yango wana et ça comme message moko na sepela nango vraiment mingi ngape na sepela mo makasi na zaki mona mukie ce qui rêve na ngai mona bino papa alléluia ko vanda eza privilège ya kozala bino longo boza na ba baoba o bosali musala et puis ko la sunga biso to na ba bino bino amen et nzambe vraiment ako pour mama wala to kene na nzemba ngo ya oyo papa uti ko loba na ebi bozo zela ngo mingi batiki mitema. Donc les autres qui ne kuna siko yo to kumisa nzambe hein donc boyo kaka bo continue ko partager pour la gloire de Dieu. Les appels ba ndeko bazo benga to sa live bo tika ko déranger biso parce que nous on peut interrompre l'émission donc bo landa kaka bo benga ta si. Amen. Likambo ya moto na nzambe ezali kaka se motema e bosenga ya nzambe epai ya moto ezali kaka se motema e kasi mingi botiki mitema e bomemeli nzambe maboko e mingi botiki mitema na bino bomemeli nzambe kaka makolo na bino aleluya yango misolo etondi na mangomba po bato bapesi nde maboko yango bato batondi na mangomba po makolo na bango bapesi solo kasi mangomba mazangi nguya po bato bapesi mitema te kombo ya papa efingisami epai ya bapagano aleluya quelle révélation ebele ya matei aleluya baye kote ya kaka mpona mabonza basali ya nzambe mingi lelo ya batei nzoto batiki mitema
yango mangomba matondi na londre kasi bato babongwa ni teo mangomba mabota milokola mayebo kasi masumu mazali se kokola e aleluya hey! Yesu ebele ya ba kristu ya aleluya boko kende lifelo na bible na maboko bati imanyokwa mipona koteya bino boteleli na bino kaka mokili nzoto bokotisi na ndako ya nzambe kasi mitema botiki na porte tango bokobima bozwi mitema e bokeyi kokotisa na kati na kindumba tango bokozonga bozwi mitema e bokeyi kokotisa na kati na mwitie tango bokokende bozwi mitema e bokeyi kokotisa na kati na makaya tango bokozonga bozwi mitema e bokeyi kokotisa na kati na lokuta tango bokozonga bozwi mitema e bokeyi kotondisa lisusu na masumu boyaki kotika basatu na libongo po bakende balola bino na lifelo e Sunga biso yaya, sunga biso yaya. Ah, kotosa eleki mbeka kasi mingi boboyi kotosa bomeleli nzambe mbeka ya misolo bomoi na bino bokabi na satana batei baboyi kolobela bino boboki bate bopesa kaka mamonza Also, remember how this song came out because, franchement, I'm not being a fan here, yeah, parce que vous sonnez sur ça, fan de Jésus Christ. Mais tant que bato basali kambo, on a vraiment banana bota manan ayoka ba révélation boite nanzim. C'est une grâce haute aux yeux qui est pas inanzambe, parce que nzembo oyo, ezap parmi banzembo oyo nga na loba na komati. Na sens nini parce que kokomanze mbonga na zwaka ofandi ozo raisonner ozo koma mais oyo par contre na komango na zubik na bandiko koma na komina komina community ba obitenga makamboti na suka na che point wow. Ale na zui guitare na bandiko beta na bandiko yemba wow. Donc c'était comme ça wow ah. Wow okay zanze bomoko et ça na tenté God is good God is good. Mom, what can you say? What can you say? But Nzembo, parce que vraiment, yo nous to kumba kanzembo. Et puis les colonna. Hey, mama. Nazo kamane la yimba kuna eh bandeko na bola na na sala répétition car ça fait 2 ans. Vraiment. Donc on porte la main na bolingwa nzambe kan na duke nga ba problème. Vraiment to si Nzembo babanga mabanga. Donc bon ça ni Nzembo o sengela ka nga na sala ngo. Bon, na yemba ngo parce que nga mo pe na convaincu que il fallait za ka bongo. Po to bwa ke la libanga te. To finga la mutu to tonga la mutu te. Ezali zande lo yembo o esengeli biso nyo so tant que ba chrétien. Mundu na mutu azo a part na yepe azonga na sika o nzambe atiaki. Amen. Po e bimaka lo kwa to bwa ke la ba pasteur te. Biso bo bandimi. To ke na église to ke na makoloka. Meta na ko bima na église na so ngeli chéri. Ta na ko bima. Na ke na pap. Tamba mbima na songi makom na kaka. Donc biso to na kat. Ezo concerné pasteur mondimi mo paga no biso nyo to za se retrouver. Donc nzamba pambu la bini. Wa, usi komo meza secret na yo. Eza nini when you go high. La na biso ko to za ende to lo baka. To za na makile zo chauffer bola na te biso to ko. Ala iyo ko la te. Na so ni kokola te faute na ngate ker no sala ke na kola. Ali kokola te na web sabino to looke oh ma reine vos yeux et ta lieu hein. Ah, te bola na ker te ker na za jalouse na ngai. Na le ka na tsara lo kana le ke mom ke na litoko. Na yebi sibino ta no mama ne ngazongi la boy ata bino moko vraiment. Bon, secret pour na koyemba en tout cas secret za te. Po eza secret. Ka bona na mon secret za te ou bien technique nini utiliser ka. Technique ipe
Ce qui est vrai, le corps est une grâce il y a un maintenir. Pourquoi on a un bon, on a une classe, on a un coach. Donc, à l'état technique, à voir, on a un champion, on a un diesel, on a un champion, on a un champion. Et on a corrigé un peu. On a un diesel, on a un bête, on a un bête, alors, ils ont un temps. Tellement dans une pause wana bah la kisingande na pour maintenir voananga attends dans une difficulté na ebi nenga na pour ça la pour na cracher te quoi na ça les forces que bi maga bien donc ma technique wana yekola pour na robango boeza un peu facile mais si on t'approche na koko aider mécanique pour ça wana vous avez bien mais la télévision boy ah na boy na boy ma yele na son mom yoza na open donc mutu nyo so oyo azana posa lisungi oyebi ke non na moni na yekola parce que ça dépend aussi na biso moko bato to ko ya na zonga na mo fele bongo siko na so na ke na so na kufi ka tivwa mo ke na mo wa me god bless you eh so na ke na ngabo so na tikele mo binote ya kana yo eh ya kana o ala yo ko visa ya eh ya kana yo so ko na mo o limo mo technique oyena na o poso na ke na ngana ke na mo oyé bo ba oyé mala bango me ba oyé mala ne tingati parce que la moi particularité dans le tout mais éternel mais azo beta koto ngapi na beta koto vraiment gloire à Jésus hein à Nicola de Lokumu papa ko kini say what's the next song ko ko proposer I'm not a journalist yeso amateza to solo la carte zo tombola yeso zo neti makambo ne to solo ba eza rien que pour la gloire de Dieu. Amen. Donc to yembela ramuntu to yembela nzambe yendi ko amtapesa ba don oyo ko ezo ta naturel au classe de pécité car nzambi mutako ko sa makambo oyo donc ceux qui vous a free bolingi bo participer maybe na question mais vous avez opportunité de retourner ba question en tout cas bo feel free to send your questions. Papa is on a phone hour. Avant le temps, ma question yon so. Mama is on a hour. Anything you wanna ask, Oyo is a cookie ou zala pon edification. Et bande konyo so ba otala. En tout cas, bo feel free. Bo tuna ba question. In the meantime, papa, nze mouni to kocha pona. Bande konyo biso ba savoure li sou couple ki bala. Today is not about me. We are about, hein? Couple ki bala. Na yon send an zembo. Papa, vous avez la scène à la lila, vous voyez que vous avez tout le monde à l'ingé. Babi, vous avez mélancolique ou mélancolique? Mélancolique. Mélancolique. Bon, c'est la vie de moi, ça va bien. Oui, ça va bien. Vous avez dit solo. Il y a un autre journaliste ici. Papa, so. Vous avez tout le monde à pesa. Vous avez dit aussi que vous avez tout le monde à l'ingé. Et là, ça va bien. Ok. Vous avez dit. Golo. Ok. Mon caca va coûter dans la terre. La poussa ni l'iposo ya kitina yo. Mote metondi ba posa na senga nini Salomo a senga kase bwanya baba Oba kisila kaye na boyo a senga te Mokile talisi nga visengo nemo Mote metondi ba posa na senga nini Na sangi mayele na senga nine Oye toki ko sepeli sa mote manayo Moli momo satu Moski rangaye, aso soli singa imase na se molu na yo. Mutazo bien abiso vraiment azo deranje. Soy bogo ko stomai. Na musa mini boso ya kitina
moteme tondi bakosa na senga nini Salomo asenga kase kwanya papa Obakisila kaye na oyo asenga te Mokile talisinga isengo vengo Moteme tondi bakosa na senga nini Nazangi mayele na senga nini Oye kokiko sepelisa motema na yo Moli mono santu Mosungi na ngaye Asosoli singa ina senga sengo mnu na yo Ngulu na yo yawe Ngulu na yo ngana kosenga Ngulu na yo papa Na pomo inanga sauté ngolo nzamba pesaka na oya lingi Jésus yo monto zwa ngolo ko foulé ango na piété amen batté la ngolo amen façon si parole est pas journaliste journaliste yo mata journaliste awa azate zo mata ça c'est de mata
Hallelujah. Yes. So qui question est à beaucoup de banadeurs qui continuent d'avoir question la vie papa la maman baza ah on va bien la question là là autour là mais ce vino tout n'y peut vino hein donc quand il voit papa la maman ils ni était mou kei eh oh papa au cossé c'est pas maman ils a hésité ah regarde yo ça Esther Mama, Esther, yo wala monzoto. Yaya makila solanda biso. Eh, zama pambola bango, a pambola bango zwa olanda to kan zama mona bina bino. Nzamba pambola bino ya Giselle Matt. Nzamba pambola. Ah, ya Giselle, mwen sou na mede bien. Ya Giselle. Gloire bénédiction. Gloire. Oh yaya. Gracia. Oh lo. Ebele boy, mama nangaye Georgette. Wow, nzamba pambola bino, merci. Mama bien chou ndombasi lisasi. Mama e o tire. Ah, pour tirer qui sont là. Pour ta banga ma sasi biso. Ya rose, rose bijou à mes. Ah, la rose. Azawa biwa. La bijou kala. On sort que besoin na Luanda. Oh, Sita Monica, Sita Monica, may wow, God bless you. Monica, Monica. May God bless you. Wow, basé belé. Boti na ba question, yaya Rebecca Pandangila. Eh, yaya Pasola Pensa, Pasola Soleka. Pasola Nzela Toleka, yaya amen, amen, amen. Wow. Tozo zela ba question. En attendant. Tozo zela ba question, en attendant. Token and Zemusus. But in a direct question, Siko, for my soul, tell hashtag, but tell hashtag, put a bagazak question, or papa and mama ba répondre. Et puis, n'a pas pena ba question, na bomisa ki mon dambo, et retourne à papa la mama, pour peto yeba, pour papa la mama, vous allez, how long together? Eh, et bébé. Oh, mais de l'équipe, bambou, tu sais, ma tata, ma maman. Pardon, maman. Bambou, la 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 vous savez déjà, vous savez déjà, 33 ans. Wow. 33 ans. Maman, je suis en train de me faire. Ah, maman, tu n'étais pas né. 33 ans. Il y a Béni, King Nicodem. Ni mayala beni kibala ya beni ndaba pamola ya mona o ya ndaba pamola yo na lindanda na ose la ka ya bokilo ya vraiment merci beaucoup maman Karine dit tout God bless you ya pamola bino voilà tout le quand même tout chante mini maman yo mo cha na bikela munyo soyo salaka kangano sala ne lilina yo Angeluna lola bitu moi bazali konye menela yo na sosoli monene na yo ya mongala ye koyemba aleluya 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 papa ye papa ko sona kles ko boyimba ha okay ya beni tokei ya mayal okay leader tokei leader Hallelujah, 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 hallelujah.
Alléluia. Yesu. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Zambe na ngayo za monene. Zambe na ngayo za monene. Alléluia. Zambe na ngayo za monene. Zambe na ngayo za monene. Alléluia. Papa na ngayo za bolingo. Papa na ngayo za bolingo. Alléluia. Papa na ngayo za bolingo. Papa na ngayo za bolingo. Alléluia. Yesu yonde lobi konanga. Yesu yonde lobi konanga. Alléluia. Yonde se mwa motema nanga. Yonde se mwa motema nanga. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Papa, pourquoi tu m'as envoyé des nini? Non, mais c'est la musique, non, mais c'est papa. Da papa. T'es papa. Balobolo, na débit en zemboyo. Et ça, la mère a posé au lila. Please. Y'a béni, I'm sorry. Papa, bandila, ka débit en zemboyo. Au côté de Susuna, alléluia. Na sosoli monene na yo yangonga na yeko yemba alleluia. Eh, alleluia, alleluia, papa. Eh, alleluia, alleluia, papa. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, papa. Alleluia, alleluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à Jésus. Na évite ce bruit qui n'est na yoki. Mais ça peut donner mon lien avec elle. Jésus Christ. Pour moni, ba ange, au baza ba bien avoir baza ba créature t. Donc na évite ce bon. Na zara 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 mokim. Na bibe lobi ba kena makite. Bisonde, nzamba zuma boko nae. A tient à poto, à sali moutou, à mi na image nae, na ressemblance nae. Ce qui ange, Jésus, ou à sa image en zambé, à son sosola, à son gumba, ma boutou na moi. Bon, combien a plus forte raison, bisoma auto, a créé, na image nan zambé, toi et malélu, et puis alléluia, wana, et poni mon côté, poni kol, alléluia, bangelo, alléluia, ba indien, alléluia. Ba anglais, alléluia. Na ba Congo, alléluia. Aïe aïe, alléluia. Isaka alléluia. Isaka alléluia. Amataka. Na sala ekutu nzembo mona zolo babi nzambe na tour à Babel. Akaboli bato ba langue. Mais ba mona alléluia. Na alléluia. Afiki biso nyoso ba alléluia. Vraiment atala yo moko. Na Asie, alléluia. Na Afrique, alléluia. Na Océanie, alléluia. Na Amérique, alléluia. Na Europe, alléluia. Partout kaka alléluia. Totikala na nguka. Ya ndo kumsa kaka alléluia, alléluia. Ya ngoso ozangi loba loba. Olobi nuka alléluia. Akozoneka ndo. Akozwane loba. Akotombwa makomata kaka. Amen. Alléluia. Papa. Gloire à Jésus. Ah. Oui maman. Jésus.
Maman Gisèle, Namoni Akomi Awa. Please, maman, papa, y'a Iker, n'a sengi mi bangé, please. Y'a mi bangé, c'est ça, y'a bingambe. Bingambe, bingambe. Y'a mouni ga ba mi bangé, ou de bako. Maman. Ba bingambe. Ok, ton fou yem ba bingambe, mais nan gina lo ba eloko moko. Nan gina lo ba eloko moko a propos ya Nzembo Oyo. Nzembo Oyo. Nzamba pesa kangango na circonstance moko na ninga toujours na loba. Circonstance ezaki nini? Ezalaki tokendaka enterrement ya papa na biso moko un grand serviteur de Dieu. Pasteur Lukezo Luansi. Tokendeki kokundaye na cimetière ya Gombe. Pasteur Lukezo na kanisi boyebiye. Asana bana ou ba yembi, ba yembi ya solo ya blagite, ou mona ba nana, mona ba David Lukezo, alo mukolo yango, tamo to komi na cimetière, biso to tika la ki na libanda ya cimetière, tozala ki na toma loko faza ki place yango, tozala ki na toma, tozala ki gan quelques pasteurs congolais, o ya minene, o ba benga ya minene, eh? C'est le bang. Tozala ki na bango wana. Tout telemi pasteur nanga pa za la kiwana pasteur nanga apôtre Alpha Lushima ou nazo pesa mbote en passant azala ki pesika na bongo batongo bazo beta ma solo tango ba beta ma solo na yo ki pasteur mususu azolo babi ngai kutu makamba ba veye de prière na église na ningi na pekisa ngo po nzamba sala butu po na batu balala. Ok. Bonnie, comment kakao va faire des prières, banini? Voilà, pasteur. Pasteur à l'obi. Azabe pasteur à mon aîné. Pasteur, nous soupçons à mon aîné, à lui parole à l'obi. Ngaï, koutou, ma kamboa, ba jeune. Boti, que la rama, ma na fouessi là. Ouh. Attends, gaï, koutou. Attends, papa, ta mouko, kalobi. Patriage. Ta mouko. Papa, moté, n'a pas eu de salut sur Hollande. Papa, moté, n'a pas eu de salut sur Hollande. A l'obi, bon, moni, ta mouko, qui n'a pas eu de salut sur Hollande. Nicolas Bajé. Ngaïté. Ngaï, ma kamboana, ngaïté. Ok. Pasteur, moussou, à l'obi. Na kende ki États-Unis na za ki loger na ndako pasteur mwa muneno invita nga un grand pasteur américain. Alobi na luka ka place a bonde la kana mona ati. Me asaka ba miracle. Alobi so to van na ndako na butole to salinyo so na butu to keko lala na zoyo ka peut-être na chi to na yoka. Ler ni a bonde la ka. Alobi na yoka na na di bonde lite. Mais na tongo to bima to ke abando sala ba miracle. Donc si na donc si na bas loko to bo mara banzo to pamba pamba ba bonde ni makasi makasi. Alo tango bazolo ba nga na zoyo kana kati alito inanga mutu koloba na nga bi omoni bakwe. Po bakoma oyo bazalelo. Bazala ki bato bazako gêné. Bazaki bato bazaki ko veye. Bazaki bato ma bonde li. Mais ba komi na mwa place ba komi lelo yoka ndenge ba bandi ko boya oye matisa ki bango baza ya kukwea. Oh wow. Alors yango tangu na zonga ki na ndako eloko wana zangi singa kimya na sali Nzembo Oyo bingambe ba kwe. Mais na limita ki yango kaka na basali na Nzambe te. Na lobi ti na bayembi na lobi ti na bana na Nzambe. Oyebi tangu to bongoli bite masika ya lagi sogi muta eka na ndako na binu akoti to sambe la. Mesikoyo ezala ka susu te siko so muta akoti kafe omela anini kafe o lingini ni ti jus coca so ipo saka ni pe ba bambuli yo whisky donc to zalaka soki banda tongo ti butu otangi Bible to zo mona ngo problème mais lelo mingi bakomi so ba tangi journal te nde problème. Wow. Mais Bible ta tangi na ete eza na ngo problème te. Alors ndio so na moni ke bato bala ki bingambe bato sata na zako banga a cause ya dévouement na bango e pa Nzambe ba sali susu wana te yango na sala ki Nzembo Oyo. Wow. Bingambe ba oui. Alors si Saint Esprit pour na inspiration ya mon nene boye. Wow. Tout est bangé. Il y a béni. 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 Il y a béni
ba kweye Bingambe ba kweye Bingambe ba kweye Bingambe ba kweye Yeah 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 yeah. Tosunga bingambe o mawa, zambe yoke la bango mawa. Satana ti bango likolo ya ngomba, alakisi bango bisengo ya mokili. Asengi na bango bafuka mela ye Bingambe bati mabolongo na se Babosani bisengo ya mokili ekoleka Bingambe bakwe ye Wow, wow, bobe tata minolo kuna eh Bobo wiyak, wiyak, wiyak Basantu boya katolela Bingambe bakwe ye Basantu boya kato sunga Bingambe bakwe ye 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 Tosunga bingambe o mawa Nzambe yo kila bango mawa Iso boy kumi ngongo oyo Basalaka bato ya mabondeli Etikala kaka na masolo Basalaka bato ya kokila bileye Batondi na bozwi kokila esila Basalaka batangi ya liloba ya nzambe Lelo kotanga na bango bajuno Basalaka bato ya kondimae Lelo bandima kaka soki miso emoni Batonga kama ngomba ya bola muki yes. Lelo bala lisi bato Ongi ya kufae Tosunga bingambe o mawa Zambe yoke la bango mawa Yes, yes Lord Bate ya kabato mate ya yabo santuwe Lelo eko makaka prosperite Bazalaka basalina elanga ya Yesu Bakoma bapatrona bilanga na bango Bazalaka kolumba solo ya bambate Bakoma kolumba solo ya malasi Bate ya kamwasi moko mobali moko Bakoma kopesa ndakisa ya Salomo Tosunga bingambe o mawa Nzambe okela bango mawa Merci Jésus. Basantu boya katolela Bingambe bakweye Basantu boya katosunga Bingambe bakweye Basantu boya katolela Bingambe bakweye Bayemba kalo yembo po bakumisa Yesu Lelo bayembi po na mapamboli Mabina soni toki makana mokili Bamemeli biso na ndako ya nzambe Bakwe ina moli momiso emonite Na monoko balobi mazali eleve Tosunga bingambe o mawa Nzambe okela bango mawa Mosungi ya libomba ya kae Ya kao sunga baselina yoye Mosungi ya libomba ya kae Ya kao sunga bayembina yoye Mosungi ya libomba ya kae Ya kao sunga banana yoye Morio Mosanto Mosungi ya libomba Mosungi ya lingomba ya kae, ya kaosunga basalina yoke.
Mosungi ya lingomba yaka e Yaka osunga bayebi na yone Mosungi ya lingomba yaka e Hallelujah. May God bless you, Papa. Bozaba. Moko ba richesse ya mboka na biso Congo. Alléluia. Franchement, ceux qui tolobi na bino te lelo. En tout cas, tozen na biso te, to ya koloba lobi. Hein? I'm not saying they go in bango santa to motombe le to kutombe. To motombe le. Tozo tombe la bango toza awa. Alléluia. Eh, to mona ape beba botami lelo kaka sende ko te sumote akeyi. Mais mukolo azaki a umeli azo vivre donc ça dépend de Nzambe. Bongisa mikolo na biso me biso to yebi ete bako umela ko umela ko umela ko umela ko umela ko sala o ezali appel na bango o ezali posa ya Nzambe anase. Amen. Donc voilà. Alléluia. Papa, maman. Nani na tuna question ah nan na muni batuna batuni question tenga bandi ba question oza la question à tuni papa la maman va sali 33 ans ensemble avant na bombi question na papa wo keni che e ba beni kibala parce que tozo mona don oyo on zamba che kat na yo comment na ko kita na kati ya beni et puis papa franchement nga na o mi tête le nanga oza moko ba meilleur chanteur nanga se ba bina ta tanga mi balé oza na kati merci donc ko yo ka pe beni ko yemba mais azo yemba ka te po na don muzo yo ka azo bimisa mayele wana ya chant azo bimisa ba Ozo représenter bino vraiment comme il faut. Eza nini o apprenez ki yango ou bien eza kaka don denge to lo barale de la famille Nzambe Abraham ya Isaac Jacob. Eza bon kaka to nini. Bon, sincèrement, na apprendre moi na moko musique ti. Na laksi moi na moko musique ti. Mais Nzambe azan Nzambe ya mawa. Peut-être Nzambe Alingi ya laksake, oyo miso tozana ngo e wuta e panaye. Amen. Yango asopia ngo e payi na bana. C'est vrai, le loto zolo bela beni, ta mousou lo bito lo bela mouto mousou. Yeah, ma Mikael. Ta la neti Mikael. Mikael tia koma ko beta guitar bass, ponanga, naza el mouna fandi, na lobi non zamba nane ga nzambe. Parce que Mikael azaki un bon chanteur. Asala ki teti lelo asa un bon chanteur. Nasali bakia na nzembo ya yangolo na bon yangolo. Mikael ayembaka. Mukolo moka bon église to mona a lobio banda lelo na bando yemba le soutenir na bando beta guitare. Oh. Oh. Omo beta guitare beta guitare on ne parle. Et puis guitare on guitare une guitare basse. Et Sikolo neti je Mikael soit télé mi bosoa beta la mino basse bo kan sa te ke a on beta soki basse ya ndenge ni. Avant d'être appelé basse, il y a solo. Donc, c'est vraiment un bon bassiste. Je suis parmi les bassistes qui ont coaché la Moutema. Je suis appelé Mikael Moutema. C'est vraiment un bon bassiste. Yes. À ce qui est là, Mikael a aussi une harmonisation à chant. L'air nous souffle, il y a et je vais vous en penser. Oui, oui. Je vais vous Mikael a ça la programmation. Donc, si vous avez béni, il y a béni, bon. Je vais béni peut guitariste, soliste. Béni peut soliste, il y a un solo. Mais je vais accompagnement. A commis un solo. Je vais vous en parler. A commis un chant. Oh. Comme il a chant, azo yemba bon, to sa mini to bon la kan zambe, na senga kan zambe lo komoko ona lo bana yemo pe, na mini ko yemba, eza ma bete, ko zana voix ki toko, eza ma bete, mais c'est que li voix ngo, eza la compagnie na ma fouta. Amen, amen. Donc, vie de prière, il faut se sanctifier, il faut o koma instrument, o nzamba ko yiko utiliser à tout moment. Yango conseil na pe sa na ye, bon, aza ko évoluer. Na ba ndeko na ye groupe na bango Elle est Lyon Elle est Lyon na pesi bino mbote place bozali nzamba pambo na bino na kanisi karate soki nzamba sungi
tozo kanisa to sale lo moko ya bien mais to sala ngo pe na bino ele lion bino ndebo wala na sima na biso amen liboso na biso bo cha mutema te poli boso na biso to zara ngai mama mi iker tena elle ya lorette et puis to cha pena beni touro o yemba na beni o yemba touro na Yannick Yannick et fils ah Yannick Zamba pambola bino ola pambola papa na moni ba likino bana na yo baza awe ebele na moni yema Sofia na moni don yo me kotanga lobi atindi ba banda don abane ko koma tout le temps man Sophie ah ya Sophie montu brigade montu brigade oh ya Sophie poco poco yo no se no se va no es por tanto que na Angola son todos yo veo de tarde ngalo bana na un temps moi si on a besoin mon Irma Sofia Sofia surprenanga na mona a sali mission moko boye atanga kombo na nga na kati donc alobi parmi batu na yo a sepela na bango atanga biso na mission na ye okay. Et pourtant to vanda na Sofia boyete que to vandi na ye to zo solo wow. Vraiment, Sophia, Nzamba Pambola, yo, Irma, Nzamba Pambola, yo, Moto Brigade, Nazo Lukaba Portugais, yo, Lubana, yo, Nazo Monate, Portugais, yo, Deus Tabesso, Deus, Deus, papa, mine, yo, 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 oh, tu as vu qu'on a monté. Zungere, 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 T'es sali cotisation, t'es non cotisation à ma bouta, t'es Nisha, Nisha, Thomas, may God bless you, Anan, Maria, Nzuzi. Wow, maman, may God Nzamba bless pambula, you, bino, Nzamba pambula, maman, bino. Grâce, Mushia, wow, maman, Mushia, maman, Mushia, Yarandi, Manina. Oh, Roto Korobo ya Baba, langi kutwe lopami. Yaya Irene, may God bless you. Nzamba zwaloku. Mama. Coco Sterling. Ma finga Coco. Nzamba pambola. Concert, toi c'est la concert. Toi c'est la concert, hein. Toi c'est la concert. May God bless you. Bah yaya Nyoso, yaya Gisèle, toujours là. Ya pour soutenir Moussa ya Nzambe. En tout cas, que Dieu te bénisse, yaya. Kolo apambola ya bijou Ramirez baya nyoso ya Lorette biso nyoso tolingi yo mingi donc ouais to ke na question na biso OK si ko na question na biso na na posa ya to si sa a na question na biso to tout na bon papa so grosse ba chaussure moko ya bino moko et puis chaussure à maman maman pose chaussure à papa na chaussure na mon to na pena lamba ke na lamba na ti maman wa deja to e bon c'est pas na on est situé évidé. Qu'est-ce que moi la tuna? Y a ici un tuna là. Ok. Papa la maman. Oui. Vous allez together dans 33 ans. Vous voyez, bani malam. Très bien. Voilà. C'est quoi yo? Bisous les temps que bana. Tout ce que l'année vous voyez maca. Nam sala nous a mené vos sala. Mais ton lit peut toyer bana. Bino mi balé. Nani? Oyo azalaka doux na évité ce quoi dans le belankaka en général dans le badou o azalaka malembe soyi kaka eh malembe toujours nani papa bon bébé papa maboko kuna bon bébé papa maboko bon bébé papa maboko OK na papa na maman soki et indi to soki likambo nani oyo a de la vérité boimba la moko a lobi mamo voye bani solo papa boy ya liboso ekokani ya mibale ekokani bobeta kuna maboko wala mama ma queen a gagné voilà question nini lisus botunaka tala mama imakile a komi abi 10
Disons que l'invité au petit maman, au petit papa. Au petit maman, au petit papa. Bon, papa, na maman. Hey, Linda Gaga. So qui dit comme, na ya bonne la muninga mota di boso. On a dit que nous avons un bon travail. Bon. Et nous avons un bon travail. Nous avons un bon travail. Maman, tu vas voir comment tu vas voir. Avec la maman et papa, ils ont traité maman comme il faut. Amen. Côté, on a remis ça très important. Quand mon boy, mon tout, au sali, le cambouto, mon papa, Kara, si tu as un soin, si, si, au sali, le soci. Donc, bon côté. Voilà. C'est quoi? Question, monsieur Zéza, pourquoi vous tournez? On va continuer. Si vous tournez, on va retourner. On va retourner. Maya Gisèle, maman Immaculée, maman Coco. Papa Alain Kassongo, maman Irène, papa, maman Antonio, et papa Antonio, on a eu bon émission à ce que papa, sorry Penza, maman Calice, bon tout dans la question. Na retour dans la maille, maman Immaculée Lobby, match les amis. Papa Zumi Balé, maman Tazumi Balé. Kassi, il faut que question me soit. Oh, question, question, question. On va aller tout dans la hey. Bon, na papa na maman. Nani oyo azora vraiment ma révélation plus parce que nani ka na tout na ma question te eko eko na ko le banini. Oyo par exemple eko édifier batouté na ngité na kimbe. La révélation est belle. Te ndi par exemple moni mutu musoza ka Aza tentif, aza sensible na voix nzam. Au moins, on a soit le camo, on a pas pépé. Et l'autre boy, tout qui est dans mon boy, tu es dans son sentier, boy. Ton maman, mamie. Attends, regarde. Ami, bienvenue. Ami, bienvenue déjà. Bon, on doit tout le monde question. Bon, on doit tout faire. Bon, je compte aussi bien. Non, on va te. Non, journaliste. Oh, ma camarade, bijou. Oh, ma camarade, bijou, Ramirez. Oh, ma camarade, tenza, benangai. Béni, yo, et puis papa bien, la maman bien. Tout la question, oh. Eh, béni. Bon, na moni, nani alinga ka muninga, maman Irène d'ici à la komi, nani alinga ka muninga mingi, na kolika. Qu'est-ce que c'est la tête que voilà comme ça. Bon, faut mon mot mais un mot pour que bende mon sous tu sais papa. Et mon mot va sali ça pas tout mon va faire sali ça pas dans mon. Ah mais ça c'est cassé et que des matos ça tu dois pas dans ton ça. Tu peux ton bang au tête. Bou bou pour vivre plus vraiment 33 ans pinza. Âge à Jésus-Christ. Âge à Jésus-Christ. Voilà. Et la moni sous sous question mon. Ya jisa lobi ni nga penza na zangi question po papa na mama basala ka makambu kaka eko kana oza la raison ya Gisèle oza la raison emo baloba makambu mbona o lobi lobi balobi mbala monze na moko donc ya jisa bia za la question ya jisa tira son so bien na bango mi bale mama koko Sterling mafinga mama koko ah nalinga ki kom mingi mama nzamba pambolo abi na bango mi bale nani azala ka passion. That's a good one. Quand même, hein, moi, différent. Ah, maman. T'es vérité, Benin, la tibou, vérité. Et maman. Y'a pas de bonne à telle ligne, non. C'est la vérité. Ça, c'est la vérité, hein. Ponga Penza. Démarrage. Donc, na kendarana, nous. Ah, si ma la tibou, frère. Mais papa, calme-toi, calm down. Calme-toi. Ah, bon, mon aïe. Oh, papa. Eh hey, maman, té, na boy, té, na ligité, na ligité, té, na boy. Yo papa, mami, yo kananu, yo kananu. Ah, wana vous mettez à solo, après maman est Hollande, si ma, ok, y'a pas de pécasse, ok, ok. Bon. As vu la réponse, hein? Réponse à mon néné. voilà. On a mis sous la commis, y'a Christian Dala, ou bien néné. Papa Christian Dala, ou bien l'ingabino, mingi. Bisous dans les là au fond. I love you. Kano linga bisous. Maman Nicole Mbele azota bino en direct ya
Congo, na mama hey. O, na pardon, pambule de prison. Tu te la dis son bisico. Na ya Nicole, nzamba pambola yo. Ma Nicole. Pardon, na c'est la retour pochetonda. Amen. On avait ma demande à télé, à bon live. Pardon, zoate, on va pas que tu l'auras pas live. Dénonçons-nous vivants, bénissons-nous aussi vivants. Dénonçons-nous vivants. Papa, on est là, on est là. Bon, Namoni à Andrea Alamba. A toute une question. A bi secret à l'ibala pour vous, mais là, ils ont nini. Eh, bébé. Où est ma chaussure? Secret à l'ibala pour vous, mais là, ils ont dit, moi si, na mobali, bozui yesu, bo tchena katikati. Wanande l'ibala et pour vous, pourquoi? Parce que moi si, Azana makambo oya uta na ngwe pa na bango education na ye oya zwa ndenga kola mobali pe ozana oyo ya yo mobali ayebi ya mwasi malamu te mwasi pa ayebi ya mobali malamu te me Yesu ayebi na ya mobali na ya mwasi yenda bando yeba ndenge nini azo concilier bino na katikati azo zwa oyo azui oyo a balancer pe bozo vivre malamu secret ya mwana daeri bible lobi nini ba singa so ezana ba corde misatu pwe katana ezala ka problème mais misatu wana ka na Yesu bino za wonju na camarade na oti so ina camarade yo katana that's a big point so ti la camarade yo to chaka matoro ba camarade yo ka yo ka etali yo wana siko mama mama ngapena pena mona na camarade a papa yo camarade na ati nga ba camarade nga ba Giselle Mat ba ya Bijou Ramirez ba ya Kerve ba Loret Kenin ba Poster Lili ba ya Imakile mama Imakile bi no nyo nga ku na yeba te o ba camarade na ni ba nwa ngo yao en tout cas so ba kuta na kana ni krobo mo to tonga na biso exact to kuta ni kana ni sango ya yesu zwa lokomu ya yesu mata to tonga ya mi vraiment en tout cas na yo mona disu su moko so kana sisi ba question e voilà, maman Immaculée a dit qu'elle vous aime beaucoup. Très fort même. Maman Immaculée a sorti son album. Oui, sorti l'album est le mois prochain, le 3, en France. Tous au bon de l'ensemble, ça a été grâce à toi qui est. Ça va confiner. Quand c'est loco, tous au banda, quand c'est loco, wana! Tous au banda, maman Yébé! Eloko wana nzamba sunga biso siko papa so babio okende kuna siko mo invitation okende tote na okende so ba invite nga seke nzamba lingina kena obatela nga obatela amen na moni question lisu se ute pa ya maman Irene maman pasteur maman Irene di ciel a komi nani akabela kamuninga mingi na kati na bino mibale sapatu moi j'ai cap. Lui aussi, il cab, nous cabanons. Vous cabez. Vous savez comment que ça l'a bien. Qu'est-ce que vous souvenez? Ya, ma pasteur, il est aussi, hein? Zoa la oma, mais elle a cabo. Non, non, comment ça l'a dit? Papa, le bibo lingo, oh, les amis, misala, les amis, donc, misala, il y a des gosses, misala, il y a mon appel, ça, mon papi. Tolo makam sute ko sute bala bala. Mai Nicole ko tu de lu rote. Tu na na alu bini. Papa sala mo ba mi bale la ye bisa adie. Na ba mo mi bale. Nani aza tro fani. Baba mo na beni de. Ba ba ela ye tajit. O ko ki jamais ko kota na ndaku oyo. Na ba stress oh vraiment papa baby. Comme il est, c'est ça. Tel que je suis, moi et Jésus, nous sommes un. Voilà. Alléluia. Tel qu'il est, oui, tel qu'il est. Tel que je suis, moi et Jésus, nous sommes un. Oh oui, moi je sais qu'il est la tête du corps.
parce qu'il vit en moi. Je ne charrie jamais la quête, toujours la tête. Oh, il avait grand vainqueur. Il a vécu le monde. J'ai pris tout par lui qui me fortifie. Tel qu'il est, tel que je suis, moi et Jésus, nous sommes un. Chante alléluia. Tel qu'il est, tel que je suis, moi et Jésus, nous sommes un. Ndenge azali, ndenge nazali. Na Yesu tozali moko. Sing hallelujah. Like he is, yeah. Like I am. Me and Jesus, we are one. Voilà. Je crois maman Nicole Koyoki. Amen. Amen. Bisous, on a fatigué, chargé, on a besoin de repos. On a besoin de repos. Kimia, attends, na kanda. Viens et vois. Quand vous arrêtez, mieux la vie, vous arrêtez. Papa na maman, nana za very protective. Yanzambe. Ma foto mbulanzama la papa po o triche. Te na triche te. A triche te? Kaso la triche na kosi, bon la kosi ba. Eh se na la kosi bino, na kosa ta yanzambe. Ko segi papa zeli ma ben. Te na bien on parce que ya linga ko protéger nga. Nga pe na linga ko protéger. Na li bota. Allez, qu'on a pas bon la vie, merci beaucoup. Dans mon livre, la question Suki, rappé, na mon na Suki Awa. Next time, ce bolito bandela li sou, na ebi ke bande comme souba outi okota kaka si koyo. Ah, bon raté. Bon raté ma kasi, nande to bande, nande to komi Awa. Na ebi ke bo baki sa mi sou na li, mais bi so photo tika bino, parce que ngonga e sa nini. Sa ngonga, soto ou mèl pe a bo ba e na bino. C'est ça. Moni. Ba baki sa mi li sou, vraiment, qu'on a pas bon la bande. C'est quoi ton souk sa doyen, bon. Il y a évité, maman, tout ça, t'as deux mots pour y assouk, y a béni. Maman, émission, Ezaki Kitoko, Tozo Seka, Tolobignon, Sotokogi Koloba, Mena Lingaki, avant tout ce qui sa émission, yo, na l'oubanon deko. Omoni, après, ma kambo, yo, zo traversé Mokili Lelo, Mokili Oza, sous le ndenge moti. Mon qui l'ai changé, mon qui les huit à lire mon sousou. Alors, tant que nous avons le changement, nous avons opéré. Ce que nous avons vivre bien, nous avons changé. Nous avons changé, nous avons adapté à ma cambo. Tant que nous avons confiné à la naïebi. Penazaki ko yo kango na molimo boni batu bakoma ki batu na mabondeli.
Kobanga ekoti si batu mabonde li. Batu bazu na linga ba benga ngo kobanga te ba benga ngo mofolu. Batu bazu mofolu ba koti mabonde li. Mais awa lero ba bandiko lo baga ke ay Déconfiné. Bimara na yo melata ka masque ko banga one sili mabonde li pe sa nini. Esili. Ndeko na nina rappeler yo. Que mon kili ezui a lire mon sous. To koti na makambo mon sous ou ezo senga yo pe o changer. Yo o oh, nono yamba Yesu te. Na solo bana yo eza pona vi na yo yamba Yesu. Amen. Yamba Yesu nde konanga to yebite kam. Tala. Mko msus na fanda ka to fandi na nde komoko. Nde kwa uti ko yemba na podium. Ezala ka na mois de septembre. Akiti na mwata mukende kwa tika biso tilelo bien meli wato tambola ngona nzoto na lobeli nde kwa yemba nzembo yo merci merci oh Seigneur merci Jésus merci merci Soli na kanisi ndenge ndeko atika kibiso et comment les sont pour nanga ndeko zana tenté o yebite nini yoko appel na sina mo minute to zana ngo ya mwana ezama na mo yamba Yesu c'est vrai ba kuba ko sunga yo. Mais tant qu'on suppose la posa ya lisungite na tango oyo, il suffit kota yo moko na chambre na yo, o tima bolongo na ona se, bolobi Yesu na fungone yo mote makota, Yesu akokota, e koza eloko mwa malamu pona yo. Bien aimé, tant exacte. Oh, merci, merci. Oh Yesu Kristo nzambe la bomoi. Yai kan tozong sima loba. Yes papa to koma ina kote ya suka to ima wanzimbu. Atami bale ya suka po to kata. Beni kibala. Ah. Yomoko yebi. Token. Papa, par rapport à message bo pesi. Nze momo tango oloba kiango. E beti nga namutema. Amen. Izape moko wanzimu na binu na uka mokala. Parce que il y a des fois bah des comme ça va bon aller peu motema toujours les canaba persécution toujours les canaba accusation ma fausse accusation toujours les canaba oh la tribulation non nous coûte qui ban non nous vraiment tant beaucoup de coquité mais toujours witness so much things les autres on ne va cite donc comme il n'a pas donc n'a évité ce n'a pas colombani. Je préférerais tout le monde battre, mais bon, je vais le battre et donc fortifier les bandes de cognons sur eux, vous en Zambé et Longo. Yo, yo, Zaki, bien en Zambé, continuez marche dans le côté de la tête, battu, basso, ça, la pimbé. Colanda, t'es mort de mon kilo parce que moutou, Bible, le bas à cause à la juger, c'est le bas F, naïe. Vous allez juger deux personnalités. Donc, il n'est pas le vélo, tout le lola, n'a l'ibokété. Donc, c'est le moment. Tant que nous allons continuer, Bible le dit que nous allons continuer jusqu'à la fin. Il y a un moyen de couronner, à cause de la couronner. Donc, nous allons continuer.
pour la gloire de Dieu. Kasi nazali nano kuvivre kati na mokili yango ngai moko nakoki te ya Yesu yosunga nga papa mame oyoka anga baninga e oyoka ngai yo nazalaka nanga mopaka no moto akipaka ngai te soki nabimi nani ya tunanga soki nake kosala kindumba nani ya pesanga conseil kasi uta na yamba yo Yesu bandeko nanga na yinanga losambo edimireka bakange linga porta lupango ye soki nake vende kuya balobi nake neki kosala kindumba ey pona yo Yesu Ngai moko na kokite ya Yesu yo sunganga sunganga wayo utanga na bongo na motema mokili inangai kasi nazali nano kovivre kati na mokili yango ngai moko na kokite ya Yesu yo sunganga Pambola bino na moni batu balobi tozonga papa senko la pesi biso lisusu makasi
Ninga au contraire que bamba biso tokoya liboso la bino pona ko élever ko tombola Yesu asa nini amata. May God bless you all. See you next time. Bye.